Boa tarde, sou Cecília Lando Amadeu, navandaka na Luanda. Nakoki kodebate mwa moke mpona teme na biso toza yango lelo. Mpo nini biso basi tokoka kovanda te na mibali? Abon, tokokaka kovanda te, edepandaka mpe na moto oyo yo okutani na ye. Soki mpe aza motema bien, soki mpe aza motema mabe. Mpona biso na bolingo, biso basi tovandisaka mpenza motema, tovandisaka makanisi na biso kimia, tozalaka mpenza lese. So mwasi akokaka kovanda te na mobali mpona nani? Ezalaki mpona comportement ya ye mobali. Mpo biso basi mpenza totyaka totyaka mpenza motu na biso alaise, toreposaka mpenza, tovandi mpenza, tokomi kotya makanisi te oyo mobali ya vi na biso. Tozalaka bongo. So tochangeaka baide na biso wana, ndenge nini tokoka kovanda te? Eza mpona mibali. Mibali mwa biso koteli mobali, makambo aloba no akosala, azosala te, makambo nyonso kaka mabe. Wana eza nyonso na ngai naloba na kati.